Merci.
maître de temps et de circonstances, nous te bénissons parce que c'est toi qui es le maître de cette organisation. Topambolio parce que Peka Azayayo, cérémonie au Pezayayo, Oyo Lobina na Vobola, Oyo Ndimina na Volongola, Oyo Salina na Volongola, Lokolation Ndimi Peka Ndimani, Lokolation Lubi Mutovolongola Zate, Tebi Pesuka Makamona Maboko, Tiketi Lobuku na Yozan, Etambola na Biso, Ebanirikino Suka na Komona Yesu de Tobi. Amen. Avec l'ambiance, on va mener des sons déjà parce que j'ai senti que on a mis sur de l'autre côté. Est-ce que vous savez? On a mis sur de l'autre côté. Vraiment, l'ambiance avait déjà l'ambiance avait déjà pris son envol. Je disais l'ambiance avait déjà pris son envol avec les amis de l'autre côté. Mais maintenant là, Koyi Kopina, Kosepela, Toku Misali Sunzambe, avant la démarrer les là. Est-ce que tout ça? L'équipement dit on est ensemble. Il n'y a pas de souci, madame Bic, on est ensemble. On est ensemble. Merci musique. Madame
indépendance. Mais l'autre a immortalisé en haut. Na événement monene ndeko na biso peka ya mwana ndako peka, mais avant tout nous avons rappelé que cérémonie est une cérémonie officielle, et parce que c'est officiel na sengi na biso nous sommes les étant de bons patriotes. Nous avons dans la hymne nationale, nous allons chanter debout congolais, ba congolais à son bazar côté les mains. On dit qu'à indépendance ya Congo 63 ans anniversaire na biso mwana nyonso ya solo ya Congo. Alors qu'ils prennent place pour encourager bango na applaudissement pour que bango que tozala pour la biso nyonso bana ndako bana mabele. Ça c'est prière, c'est à l'ozo bana ndinza bazar osepela.
2. Dans la ville de Troyes, un homme qui marchait comme 4. Voulez-vous être saint? Mais il était toujours assis, en portant de chaussettes. Il alla à la terre cuite pour paraître neuf. Il alla au paradis dans un de bronze. Il alla amener une vie douce, accompagnée d'une longue file tresse. À minuit 14, il rêva Charles XV. Pour que ses tourments cessent, au temps de la disette, à la guerre 14-18, il cassa les ordres 10 et 9 et vit tout un tonneau de vin. Musique.
merci beaucoup. Alors, nous le baki liboso, et ça a jeune sœur, moi si kitoko, moi si mayele, à la kisi baninga mosala. Est-ce que toi jalouse? Est-ce que toi pas jaloux, hein? Puisque on t'a payé quand on aura pas jaloux, est-ce que toi on te tient maman pour encouragement? Merci. Elle a un mot à dire au public. Mutuzo Lukaka. Nous sommes tous les deux pour naïe, tout ça, pas sentir que tout ça pour naïe. Mutuzo Lukaka. Mwana ndakwe. Mwana mbize. Ayena changement. Mwana belina biso. Baya badota mulungi me balani baya bozapi baya charge to satire. Mutuzo Lukaka. Ayena changement. Yende tokovote. Leki ya Jésus. L'homme intègre. Est-ce que tu vas mettre ma bota, mobali ya mwindo, mobali ya ngambe, mobali ya kituko, moto ya mayele, motema monene. Ça se passe comme ça. Azoyo kati awa tozana matanga mbote na biso bamama oyo babetaka biloko lelo bayete bamama mpe na nga oyo babetelaka tolo lelo bayete bamama ya kimwenza lelo bayete bamama ya lutendele lelo bayete bamama ya malweka bayete ebama bamama ya musei bazali awa bamama nyonso ya peka nalingi namona bino botelema bolakisa baoke tozali awa bolakisi bolingo na bino envers mwana na bino yo oza muta liboso kokoka nalobi avec nzambe tout est possible na nzambe tout est possible bandeko na ngai soki natelemi liboso na bino boye eza hasard te parce que banzela oyo nalekisa peut-être lelo nakoka kozala liboso na bino te mais soki naza boye lokumu fo ezonga nano epai ya nkolo ndenge natelemi boye estce moto akoki kokanisake nateka mai na balabala ndenge natelemi boye estce moto akoki kokanisake nateka mapa na liboma bakamoto estce motu ndenge natelemi boye akoki kokanisake nateka malala nateka lipa manteka ofele estce moto akoki kokanisa yango mais ndeko na bino oyo atelemi boye aleka na banzela wana yango nalobi soki natelemi boye eza nzambe bajeune nazwa encourage bino bolemba te vie eza difficile mais bolemba te oyo nzambe asali na nga aza mpe capable ya kosala mpe na bino oza otekaka mai oza otekaka jus oza otekaka malala aussi longtemps ke nzambe azopesa yo pema ya bomoi azobomba yo mpo na misio moko boye songolo naye koteya teme na oyo koyebisaka motu moko ke nzambe soki azobomba yo peut-être yo nde président ya 2035 peut-être yo nde député ya 2040 nazondima ke lobi ke nzambe aza capable ya kosala yo motu monene naza na Asbel babengi yango les amis de Patrick Kapita.
Asbel wana ils ont accompagné ma maman veuve parce que nous avons beaucoup mis et pas ya veuve. Namoni comment veuve amonaka pasi pona bana na ye. Veuve o azoteka mapa soki ya 10 000 soki ya 15 000 francs. Soki mwana na ye abeli akoki kozwa capital nyonso wana po asala ke mwana na ye abika. Veuve wana des fois akomi bosana akolata te mais akopréféré bana na ye balata. Siko veuve wana soki bato bazokipe ye te nani akokipe ye alobi ndenge na bokoma pa ya veuve ndenge veuve amona pasi mpo na nga tika nga nazala na ngai mwana ya baveuve yaya ya baorphelin naza mpe papa baorphelin estce mabe ezali orphelin oyo akata classe Patrick Kapita aza awa orphelin oyo azomona pasi mpo na classe Patrick Kapita aza awa orphelin oyo esi aperda espoir Patrick Kapita aza awa mpo apesa yo formation mpe formation wana esalaka osan sortir na vie. Asbel wana esuki na baorphelin te parce que tozwi mpe bademande ebele baoyo mpe bazala yango te tozosunga bamama bapapa bandeko na nga oyo tozosala eza mbongo ya salaire mwa moke na biso tolobi tolia ndambu tokaba mpe ndambu kokaba babotamaka nango kokaba ezaka makambo ya koforce te nga nabotama mutu ya kokaba nakokufa mutu ya kokaba bomema nga na parlement nakotikala Patrick Kapita ya bino nasekisaka mwasi na nga nayebisaka yeke nga na kotambola makolo yo kotambola na jeep parce que nalingi différence ezala ya monene te député oyo population epesi bavoi azotonga bandako mais bato bapesi bavoi ata singa ata tonga azokoka kopesa bango te mama mbula oyo député ya bongo joni alobi tu oyo député ya bongo bopesa ye mokongo député azotonga baimmeuble mais akosali population na ye nalobi Patrick Kapita soki aza député akosala hôpital bato babando kozwa basoin ofele Patrick Kapita oli atonga immeuble akotonga classe mpo baofele bakota classe wana ofele Patrick Kapita oyo aza serviteur na bino ndenge naza ndenge mpe na kozala changement ekozala te soki naza député bomoninga nazwi transport bokamwa te parce que nakopréféré mbongo wana esunga mpe bato mosusu maloba oyo nazolobela bino lelo okanga yango maloba wana bokoma yango soki nameki kochange boyebi adresse ya ndako naza mwana ndako boya kobetelanga porte boyebisanga papa le 30 juin olobaka boye lelo tokomi wapi mais nazorassuré bino avec conviction ke nakochange ata centimètre te mama député mosala na ye ezali kosala baloi kolobela peuple député aza motu azodefendre population bokotuna ngai Patrick Kapita okende kuna kosala nini bokende kuna kosala nini Patrick Kapita okende kuna kosala nini liboso na lobi système d'éducation na biso scolaire il faut to modifier yango mwana atangi banda première primaire ti 6e des humanités azwi diplôme mais diplôme wana ezoservir ye na eloko te après kozwa diplôme wana akomi kokende lisu kosala baformation mosusu pourquoi pas kozwa baformation wana kokotisa ngo na kati ya cursus scolaire pourquoi pas est-ce que c'est impossible eza impossible te mwana asali banda soki 12 ans atangi azwi diplôme après azokende koyekola ndenge nini il faut kobokola bapoulet kobokola basoso pour
Pourquoi pas qu'on soit formation qu'on intégrer à partir de la deuxième, troisième. Comme ça, quand on a suivi ça est sixième. Ce qui est à l'université, ça moi formation à la suite. Et pour qui vous souvenez? Pourquoi pas qu'on soit agriculture, mais qu'on continue ça à 4, il y a deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième. Dans ma ici, Moussa les athées, agriculture, on a qui on a. À quoi qui peut une application? Et ça, comme entrepreneur, est-ce que c'est impossible? Et c'est impossible. Dans le Patrick Capital, INPP, ça l'a limité. Il y a dit ça, mon toit, avant de m'allouer, tiens, que les INPP, à vous foutre à combien? Pourquoi pas INPP va saler la biche à moi, à sonne? Pourquoi pas INPP va saler la pompage? Pourquoi pas INPP va saler la peine? INPP qui n'a qui moins, pourquoi pas? Est-ce que mon nez sans la biche? Congo eza na ba diamant, eza na ba or, eza na ba coltan, totanga yango. Mais coltan wana, ce que ça dit que esunga population te musala na moisa nini. Défense oyo Patrick Capital okende pour la défendre la population yango wana. Tolobi environnement. Est-ce que ozone ezalaka boye? Na 1970 1980, 1990, toki atteindre 1997. Est-ce que ozone ezalaka boye? Partout ekomi mai na mai. Tozo kokalisi kotambola te. Environnement. Bakonzi ba okotela na biso environnement te. Lorsque tozo loba bakonzi tozo talaka président te. Tina bukumestre, tina vice na ye. Ba nyonso ba bakonzi. Na lobaka naso na bukumestre na ko changer makambo ebele. Tozo kombola balabala tozwi juste zelo to chepe pembeni tosali nini? Tosali eloko te. Tango kaka mopepe koya kaka zelo babwakaki wana bazwi esali nini? Ezongi. Po basalela biso mwa bapasireli mwa bien eloko nini ezosanga biso? Baboutique ezofuta bataxe butu mo itongo pokwa. Eloko nini ezangela biso? Population nazosenga na bino nde mutu bosalaka bakonzi bazala, bino nde mutu bosalaka badepute bazala, bino nde mutu bosalaka bato balekaka awa na bagirofare bino nde mutu bosalaka. Nalobi tour oyo mama papa jeune lisu likolo avant qu'on vote réfléchir. Kovote mutu ayenyo na dernière seconde te. Parce que mon imbonge comme il y a l'élection ailleurs. Ata pesi yo buko lupangu. Soit yango me kovote yete. Na bandela na lobby député wana, ba député wana ya ba dernière seconde wana. Soba yenyo buko lupangu. Soit yango me kovote yete. Prolongation wana soka yeli yo bukwa lupangu ba promesse wana ya pata punya ndima medaine kovote ye bino nde mutu bosalaka biso. Mama nasengi bino vroa, mama nasengi bino bomema ngai. Bajene, ngonga yango esi ebeti. Ngonga yango esi ebeti. Ngonga yango esi ebeti. Opesa Patrick Capital Lukunga. Opesa Patrick Capital Ngaliema. Opesa emo Mafula. Opesa Kimwenza. Opesa Kitambo. Patrick Capital akamati kwetikwe. Akodecevoir bino tamu kete. Nayoki te loba
ministère epesaki formation oyo baparticipaki na formation bango wana baza wana tozopesa bango babrevet kala mingi te bazomata boencourage na maboko boencourage bana na bino oyo bazwaki formation tolobi formation ezocontinue lelo eza make-up lobi ekozala coupe couture lobi ekozala auto école lobi ekozala ndenge ya kolamba de manière à ce que tomodernize mpe malewa na biso eza boye te nazongisi maloba epai ya modératrice toyoki bongo molobeli na biso peka voilà boyende ezalaka alors tozopasser sans plus tarder la remise ya babrevet balauréate na biso est-ce que boza maximum de bruit s'il vous plaît vous-même bolakisaka boza na esengo merci beaucoup alors tozosala yango na lombango mpenza madame la formatrice va devoir se pointer juste là de notre côté les protocoles vont indiquer le passage il y a un complément de PK s'il vous plaît omonaki na bafiche tokomaki invité spécial secrétaire général ya parti oyo ememi ngai ya INC azoya kala mingi te nalingi ye nde ahonore na kopesa babrevet topina ata mwa moke akuta biso deja na ambiance oyo tozalaki nango eza bongo te mitema minene tobeta maboko Thank you.
5 étoiles. Le CG est déjà parmi nous. Il va devoir monter du haut de ce podium avec beaucoup d'ovations, sous nos cris de joie. Bikeleke. 5 étoiles Billy Kambal. Voilà, le CG est déjà là. Le CG s'approche déjà. Le groupe anime pendant ces instants. Le CG Billy Kambal est 5 étoiles de l'UNC. UNC Makambo. Je suis mal libéré de la puissance de Dieu. Je suis de l'autre côté, le protocole, par exemple, donc du Sanzela pour eux, par exemple, du Sanzela pour eux. Nous, on a dit déjà, on acclame pour encourager notre secrétaire général, Billy Kambal. Là, ça les surprise. Génération Kamere, jeune,
Luganda. Aye Butina Luganda. Yoyo. Kabila. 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 Aye Butina Luganda.